Ya Instagram na bientôt 5000 na Facebook. Merci, merci, merci. Hein, boloba merci. Merci. Okay. Ezosala biso plaisir de libota tosalela bino ekoli. Tomeseni kosekisa bino, hein, mpona kolongola bino ba stress. Mais boyebi ete tozali bakristo, yango tokumisaka Nzambe mpona grâce oyo asalaka na bomoi na biso. Hein, tobala, toboti, nzoto malamu, hein, klasi ya yo mpe na ngai oleka très bien. Kala mingi te, na avril, nakobanda doctorat na ngai na génie mécanique. En tout cas, Nzambe azwa lokumu. Donc yana tolakisa Nzambe bolingo na biso kaka na maloba te, mais mpe na misala. Tosalaka baministère na église na biso, hein, bascout par exemple, et bisika tokutana na bato, tolingi kozala lipamboli mpona bango. En plus, boyebi ke motema na biso ebetaka mpona Congo. 2011 2012, tokendaki 5 mois, azalaki bala liboso na Kinshasa, e kuna tosali mosala na kati ya ONG moko mpona bana ya balabala, bashege quoi. Donc justement, na weekend oyo, prof Asia aza fondateur ya ONG, aye kotala biso awa na Poto. En tout cas, prof, tosepeli makasi. Est-ce que ayeli biso projet ya sika mpona bana basi na Masina. Donc tosepeli yango fort e tozwi mokano ya kosunga bango na elongo na bino bandeko na biso. Likanisi ezali kosala bango atelier ya coupe couture, hein, mpona kolonga bango na balabala ekokomisa bango autonome. Na yango bazali na besoin ya machine à coudre, ata oyo ya occasion, na misolo mpona basomba matériel. Tobongisi makoki mpona boyeba kotinela badon na bino na PayPal mpe na carte de crédit. Hein, botala kaka lien moko aza awa na description ya video oyo. Sikoyo bokoki kotala bilili ya bana na biso na Masina. Eza na parcelle wana, eza na 18 rue de l'Ambassadeur, Masina sans fil, hein? Pas même 400 mètres ya boulevard Kimbuta. Merci. Nzambe bino. Toza na bana biso baza awa. Eza moment moko baza kose presser, comme eza samedi, elle se prépare pour demain, c'est la messe. Bazosala babeauté, biso bazosala babele na bango, baza kos'arranger pour que lobi babima chic chic. Eza réfectoire, esika bana baliaka, esika batalaka ndenge awa, esika batangaka awa, mpe esika tozozela bamashine na biso euti epa mindele, nde tokoka kosalela yango awa. Bamashine nini? Machine à coudre oyo ekosalisa bana mpo bayekola couture. Merci. Bapièce mosusu? Tozomata likolo. Voilà. Esika balalaka. Ah, bébé. Et puis toza na bébé na biso Florentin Asia. Ah, te, tika ya lala na ye. Ok, non, bamoni ye déjà. Ah. Bébé. Ok, wana bachambre na bango. Ah. Ok. Kombo na Gracia, nafandaka na kati ya centre SD, nasalaka formation ya coupe couture. Totravaka kuna na formation, mais façon de travailler mpona kosala mwa baexercice awa na ndako, machine ezalaka te. On tosengi na ko mondele asunga biso, atinda soki machine mpona kosala mwa baexercice na ndako.